It's taking me so long to get that. I'm also feeling my dip. Peuple congolais, Bokoto, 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 Touti Bitumba, Tonito Pesa Bino Contre Randia, Bitumba Nengeliki, Bokoto, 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 l'air a sonné, l'air est grave, puisque grave, il est temps, to remercier Bino Touba, Diaspora, ya France, Bana Paris, il y a Londres, il y a Suisse, il y a Allemagne, il y a Belgique, il y a Luxembourg, bata Luxembourg bayaki to remercier bato Hollande pe baye belé do bato botaki bon faire se baye en tout cas vraiment nombre bato boyaki merci beaucoup, merci beaucoup. Nzambe ya pambola ba congolais nyonso bozana na Canada, na les États-Unis, na Afrique du Sud, na Brazzaville, ti pointe noire, Angola. Na Luanda ipa ya Laura Sokoko, merci beaucoup. Mosale salemi bien ya Laura Sokoko. To remercier ba Congolo tout bozola ndapso na Kenya, na Uganda, na Tanzanie. Ba Congolo bozana na Cameroun, Côte d'Ivoire, Togo, Bénin, Nigeria, Botswana, Zambie, Mozambique, Zimbabwe. Partout ba Congolais bozala libanda, merci mingi. Le coumouezon est pas à Tatan Zambé. Tatan Zambé a pensé que son mabélé a pour te défendre en haut. Te défendre pe mabélé à Congo. N'est-ce que tu n'as pas dit que son à Kinshasa a coquillé, tu es plutôt humilié à haut. Félix, tu le toits, tu es plus à la humilié. Le coumouezon est passé à Papa Kimbangu, Floribert Tchebea, Armand Tongolo, Bazana, Rosimu Kenichimanga, Thérèse Kapangala. Cédric Nyanza, Pasteur Lukusa, Général Ngwala Paz Nabekazwa, Mamadou Ndala, Elongona Mbouza Mabe, Ba Martyr à Kassai, Katia 28 morts na Maloku. Vraiment, Ba Makila Yumbi, Ya Bounia, Ituri, partout Ba Congolais, Bozo Koufa, Ba Koufi, Ba Mekunabiso, Ba Koufi, Ba Inosa. Vraiment, to remercier. Papa Kimbangu, te remercie Patrice Emery Lumbumba, Cardinal Malula Echao, Anwaret Bakanza, Mama Anno Sanjo, na Mama Kipa Vita, Président Kasavu na Maréchal Mobutu. Oui, peuple congolais, to bimagi lumba tongo, to zapena commande soa, to bimagi tongo notere melachi lolo, balubaki trou na batu na bango, Barobet Abisso, Tobi Mate, Okasa Belgique, Isaïpa, Général Kassomonda, Zarakawa, Nakanyama, Natamofo. Tozoe Bisabino, dans la face du monde, Makambeleki Kitoko, tu humilié, Babelge, peut humilier dans les médias, partout, commander soit au Sprekebino, Nana Zoe Bisabino, Kake. Bitumba et l'équipe bien banakini tu humilié Félix Tchilolo et Salé Mate na Belgique Bazouabino Bapoussabino na 10 mètres 10 mètres à 15 mètres do ba bengi bisouti na dime bou humilié tu bambi et bamaki Félix et puis Rwande Mokazara qui a rotambo na Félix et toutes les façons avion au Félix et Tchilolo. Alors si Kolola ya qui n'ango zali avion ya Rwandaise, Air Rwandaise. Oh papa nae Kagame a pensé que tala motozoya avion ya République qui zala maboko a Kanambe na mini Maurice, mais Kagame a pensé avion pour qui tala ngo avion ya Rwanda. Peuple congolais tous les cas qui tombanda qui porte na mille to kabi pe va céder 400 CD gratuit n'engue to lobaki. Tobimi toye na ministère affaires étrangères. Tomoni mama moko, mama na biso toye biye pe bia. Ba mama, fibo tambo la nabo sembo na mokili. Biso to bunde la ba mama. Eza la ngay na leki la nga komande so. Jamais, ata koutou za, oza fanatique ya Félix et Tchilolo. Ata koutou so koza nengenin. Jamais, monsieur Tokoyo, Simba, on a un jour. C'est impossible.
mais tout le monde vidéo moque bimiawa maman a bissé un peu tout ébié bissé bas congolais bas combattant bas patriote bas quelqu'un d'un ministère affaires étrangères pour la humilier Félix Tshilolo bissé l'a commandé son peu tout comme agité tout zala qui pété tout coup kaka na na baer moka que au sala maman moka sali vidéo vient à moi les rois pas benganga que boketu ya boketu te il vient les rois lobi boketu ne li bagresser bokilo na ngai kuna ngabi pe toyo ki kaka to monite il paraît maman na tanga kende ki kuna à côté na place ba combattant ba zalagi biso to zalagi te c'est l'information to zui maman na bandu ko tombola mosapi abandi ko finga bato bazala kiona na chinuba nde ba mama ba yo remarquer que azali moto ya IDPS moto ya Tshilolo ba ngonde ba mama ba sale échange na bango biso to zala kite ngai na kono beta mama a boti nga pona gagné nini atakuta za azokumisa Félix Tshilolo ngo a 100,000% botika lokuta lokuta etonga mboka te mwana na bino Félix Tshilolo ateki mboka a traverser Congo il fait bolo ba la vérité motaubika na vérité motaubika na mensonge te motaubika na lokuta te de bozomona mamana mota simba ki azate bangona bango ba mama basala ke change biso na kuma ya makambele ki sona 9h so combien biso na commander so to combien so ba ba 11h30 to kuma ki wana ne to mona maman tient un message que boke tu n'es sur ma biso to beta maman n'engon biso to bito beta maman n'engon arrosala n'engen et puis to bete pour na sens n'engon vraiment maman to regrette na comportement na yo tika lokuta oza maman boti biso jamais ngai boke tu wa yambo atana na kanda ngwe le keli ngai na rosimba ba maman na nzoto te il y a un tourbillon qui malgré toi fatigué, mais tourbillon non, il fait tout ça la vidéo pour te remercier. La diaspora est une grande victoire. Président Ili, Martin Fayoul m'a dit Ayakiawa, Ayaki na Belgique, France, après ça, baton bon côté. Mais Félix est tiré au Luna Batonae, à Kabil Bango Bakatsaïro Baton, Batango Babagi Barobet, Angana et So, Bamonanite Bakimi, Bakimi, Bango Moro Bakimi. Vraiment, vous avez humilié, il y a un peu pour nous expliquer que tu remercies à Laura Sokoko, Nenga Lobika, que Félix et Tshilolo le bazo, si là, Nabata Malokokuna, au moment où on est dans le salon, Laura Sokoko, merci Mingi, tu as une grande victoire et à Bitumbo, Bango Bakanze, Baroboma Bitumbo, Bango Bakanze, Baroboma Bitumbo, mais Nzambe a confondre Bango. Zambe a soukisi bango lelo tokomi na dimension mosusu tobagi na bino tokomi na dimension mystique ya Nzambe pe lelo elonga monane ba Emilie Félix na ba chaîne nyonso ba France 24 ba RTBF ba Emilie Emilie ye vraiment peuple congolais to remercier bino ba na kine tikali bino toyebisa bino ke Félix a zé lo côté Tshilolo la zé lo côté bino moto bo pesie chance wana asakana na bino ai milie bino me awa tana poto nombre to bimaki tu milie to kabone na ba 20h30 ba na vite sur 21 sur ba 21h nde to ka to suki si ku milie tango pa ya ki wana obika pesi mir mot Félix Tshilolo na pesi ba drapeau mo drapeau azo pesa mir mot drapeau mot vraiment bande konanga ya Congo merci mingi botele melamboka parce que Patrice Emery Lumumba baki histoire ya Congo ba okomango na potote ba okomango na kisasa ata bo remercier biso le lopoto Emilie Félix Tshilolo eta ke bino bo kotele mate eta ke bo défendre Congo te Congo e kozana na passe problème otozana ngwezali Kinshasa bande kwa Kinshasa ife bobi mana masanga Bobi mana ba église des rêves des sommets wana oyo mate ya papa mbabazote ya bino ba profiter na bino ba nyateli bino
Yangwana, Yalora Sokoko. Merci, commandez, soit expliqué, Binopo. Nazapé, très fatigué, l'on va où il termine. Toloba qui fait Toria, Tore, mais c'est Binoto, expliqué, Binoke. Maman Mokasali, Balobissie, Lokola, Bitumango et Koma, et l'on va à Ba Congolais, et comme il boke, tu n'as pas eu ça, n'est pas comme à Bundisa, n'a pas eu de pèse. Bisoto, t'es qui m'boka, t'es mouta, t'es qui m'boka, et Zaline de Konabino, il y a village. Mouroua nabino ya Kasai Motateki Congo, yo yebike, na miliona peuple, 85 millions bazo telemela mwana na, okwa ulanda, ulandi ba mama po, ba mama ba nakan, par rapport à biso ba mama mousou ba zole la, makamu zole kana Congo. Yo ovandi, oluvana nandako, ulandi ti ba mama wana. Do, problème yo ele kyo nezali, ba mama, oba yaki na kanda, ba mama ya Kasai ba et puis tout ça na bande ko na misunso ya baluba bazalaki contre Félix bazalaki wana ba région tout 85 millions contre Félix bazalaki wana vraiment toute l'équipe auto expliquer toi na respect non maman tika makamba lokuta tika makamba lokuta bitumbo eza biso na biso te ennemi na biso ezali Félix et Tilolo na ba Rwanda oyo asali na bango alliance Kouimeka, Kouloubela, Kombo na biso, et puis Mokini Momba Bebike, Okosi, Ozako Kosa, Ngana defandara ba maman na gono beto maman na gai, pona ni lokuta ndenge wana. Yango na passe commande so, pona loba. Bon, merci mingi peuple congolais, na bonyo so bazo landa biso, et merci mingi nano na ya Lora Sokoko, merci mingi ya Lora Sokoko, pona soutien na yo oyo. Oza ko soutenir biso na tango nyoso mena ngai na lobabo ebande ko na biso avana ko tana nyoso na remercier non ba mama tout ya France en tout cas boyoga ta mingongo na biso koma ezali donc c'était pas facile et on se mettre debout ko tenir debout pendant de bon biso to yaki na 11h mais ba mama ya Paris ba jeta kabuya ba koma ki deja ba 9h donc bango ba koma ki deja ba 9h ça veut dire botala ka de 9h à 21h Batwazaki debout, ba mama tout ya de Belgique, ya Anvers, ya Liège, ya partout. Ba mama ya na moni mama musauta ki ge, je pense Bridge. Merci mingi ba mama. Na oyo en tout cas bosali en tout cas lelo en tout cas il faut tout remercier bino. C'est vrai ba papa ba sali musala mais ba mama na biso. Vraiment. C'est toute la première fois to moni ke ma mama ba leki même biso na endurance. Parce que ceux qui ont même na ba image bo mona ke ba maman de bazaki mingi face à face na mbila donc ba maman bazaki prêt à kubunda na mbila donc ezako la kisaki no ke kanda ezali merci mingi na ba maman tout o ba utaki Londres o ba utaki Hollande Allemagne merci mingi ya bana ba maman à Luxembourg na pesi bino merci mingi en tout cas et merci mingi pe na ba de côté ya mibali o ya ba groupe tout merci travail sale mingi to mande ko ba ke to ko imile Chilombo. Bon avant na ya na kota na expliquer na no pona makambo ya ndenge toyo kike ba agressa ki bon ba échanger za ki entre ba mama biso un to za kite toyo ko koma na biso na 11h 11h30 comme ça tant ceux qui bolingi botala même direct na ngana bande ko sala et wana déjà c'était ba 10h et quelques ndé na bimina nda ko na okendo zo wa yambo wana déjà bato baza kuna je pense que na makambo ango wana ya ba échange ya ba mama ici le kinango biso to komi na noté mais tango to komi wana bon kana ninge zalaka o ba échange moko esali ma mama soki mama moko yake awa information ba pesi biso za iboy mama bi mina libula metro bo moni biso na place ya porte Namir normalement to pesa ka mukongo na libula metro bato bazo yemba yemba mama na bimi selon information ba pesi biso Abimi, akomi kuchia misapi boy, mi bali akomi idepes, akomi koloba la chiluba. Makamba loba kina chiluba nga na ebite, soka finga ki soka komi saki na ebite. Ba mama mosusu anande ba moni ke, mamo aloba chiluba soki nenge nini, atele mi pazo na ebite, selon bango isa abalubi ango, abande provoke bango. Makambo ilika kibi onabiso toza kite, to ebi ango pete, to ego yo kandeke, mama anapre tango ba ebala kisi biso alubi, bota la ba image ya mama poba na moni image yango mama na bia mama to yebi eti to monega na photo na suka ndeto yego comprendre ke balobi ke mama sale biso image e biso to beti e
Bon, biso to koyebisa mama boye mpo na moni soki bokilo na ye soki nani oyo ko soki bombastique ozobenga nga ozoyisa yango kobeta bando beta biso yo nayebi te soki ozala makasi yango ndeni obeta biso bombastique fo kozala seria biloko ozolobaka parfois ilfo koyeba ke meme mwana na oyo ya 10 ans okobeta ye te peuple congolais tolobi aza mama na biso aponaki nzela na ye ya kosuteni Félix. Soki ngana kolinga mama akende oporte biso plainte parce qu'il y a des caméras ba caméra eza wana ba direct pe ezali je pense que ba okende même kokundula ba direct ya tango makambo wana yosala omonaki biso tozaki te mama akende oporte biso plainte na mbila po biso tokosenga mbila ba caméra eza wana batala soki biso tozalaki après tango biso tokomi ezalaki ya kobombana te po ntango tokomi bomoni kaka ke biso bato balingaka biso mingi ntango tokomi bato nyonso bakomi okota bokoto bokoto botala na baimage botala mpe air bokomona ke biso tokomaki ba 11h30 toyebi ata makambo yango te po ntango tokomaki motu nyonso amonaki daire nazoleka na voiture na klaksone pimpimpim bato akomokomoganga wayambo wayambo ntango mpe tokoti bokoto boko donc toyaki te tozalaki wana bato mamoto arrive na biso motu nyonso amonaki yango. Bon, nayebi te mama soki ozoloba yango omoni eza na age moko boye mama topreparaka mpo na likolo topreparaka mpo age moko okeyna bande obongisa vie na ngai mpo na bokonzi ya likolo na biso bakretien soki oza consciente na makambo ozoloba wana nzambe asunga yo soki oza na hôpital soki oza wapi kende oporte plainte me yebake nzambe azalaka azoba te soki okoseli bana ya baninga makambo oyo bazobundela bosolo bana oyo baza kodenonse bamama baninga lokola bazoviole bango biso toza kodenonse yango me yo otelemi okomi adversaire na biso ya kolobaki biso tobetaki yo biso tosengi mama kende oporte plainte biso tokosenga babimisa bakamera ya surveillance eza wana batala soki tozalaki meme eza lokuta mama pardon soki maye ezali senga mpe nzambe pardon na makambo olobi mpo na biso biso toza na probleme na Félix oyo eza politique yo soki okende kosouteni Félix mpona baintere ba 300 no on s'en fout me yebaki yo ntango oponi nzela na yo ya kokende kuna petetre eza bamama mosusu basepelaki nango te bamosusu petetre basepelaki nango te me biso liti na biso eza na niveau na yo te liti na biso eza na baoyo baza koboma peuple congolais biso to bato tobundelaka bamama toza bato todefandaka bamama me yokoma olobi ke biso tosimbaki yo na nzoto mama nzambe aza likolo soki tosimbaki yo adiminue bambula na biso abakisela yo me soki biso tosimbaki yo te akoloba mabe te me mama yebaki nzambe aexistaka age moko boye esengaka bino bamama kobanda komibongisa mpona bokonzi ya likolo kokosela bana ya baninga makambo te kokosela bana ya baninga makambo te kosela ata moninga na oyo ya age na pa mwana oyo yoboti ozokosela eske mama yo kondima ndenge oza wana okosela mwana na yo makambo mama okoki okosela mwana oyo oboti oyo mpenza abimi yoke moto okoki okosela ye makambo ndenge ozokosela biso wana oyebi bike tozalaki te omonaki mpe biso te tozalaki mpe te donc yo kende oporte plainte na makambo oyo yo olobi wana biso tokozala pre ya kokende na justice parce que ntango makambo wana oyo esalema belge polisi daire bato il paraitre soki bato bayai kopekisa eza polisi polisi ya babelge civil ezalaki wana bango bakozala batemoin na biso polisi belge civil ya bacivil bango bazalaki wana ntango bochange na bamama wana donc ce n'est pas bien na age oyo bamama boza na yango deja kobanda okosela bana ya baninga ba lokuta oyo eza koexiste te donc message tozalaki na yango yango wana po tomoni ke bato ebele babengibengi biso bino bobeti mama toyebi meme te soki ezalaki wapi soki ezalaki r nini toyebi te elamba pa elate ki toyebi yango te me ye soki ayebi ke biso tosimbaki na nzoto ye nde moto aprouve yango na leta obie place moko me biso toyebi ke sirete belge ezalaki wana polisi belge ezalaki wana biso tozalaki nano te donc message toza na yango yango wana mpona
mama oyo ba alobi ke ba ba agresser pourtant biso to yebi na masomo ka bon mais pour na bino ba to yo boza ko ko koma ou bien ko loba ke ndenge bo beti mama bo ko mona bo ni boya boya maintenant si na bino e bandite parce que mama za agresser non maintenant si na bino mandé depuis kalati to ko banga mtu moko te soki bino boza na vérité boya soki mama makambo alobi aza na vie aza ya sona solo na makambo bino bozo soutenir na Congo ke bwana kati ya vérité boko gagner biso mais soki bino bozo soutenir lokuta bolingi pe bozo lokuta mama alobi boya boko kuta na vérité peut-être romi mona ke ozana ba paquet o sala nini ko kama kaka ke eloko mo basali boy pa otikali na se donc tozana problème na ba mama te to defenda ba mama mais ba bino ba oyo bolingi bo profiter na makambo entre ba mama makamba sala ni po bo bandolo bake eh boko mona bo ya to ko banga te po ba ba menace na bino e bandile lote ha bino ba te kanambe bo lo baki ke boye na Brussels boye na monsieur fo bo kanganga na bokechu de za bo fo bo zonga kana Felix aza kanambe te bo tozo kanga bino toza ba te ba service soki soki spécial service soki spécial soki nini mais to moni bino te tomoni binote na bimi na ndako na osala direct na bina kei na bengi pe bino ba mosusu ba soit disa ba ta service ke nazo kende na komi na nazo pesa pe na ba itinéraire na komi na garde du midi na koti na tunnel na ne to komi na bengi bino me bosaki wapi boyete po bino lo baki ke toza ko kanga bino kana matonga ta place bo manifester bo kota bozo songa Congo to manifester de netibiso to koma ine de 11h30 to bimwa na 21h to moni mutu moko te ya sirete na bino special obolobaki malade boza malade to zaki wana bino soit disa ba maître biso objectif la biso za politique to zaki besoin to kende ko démontrer na ba belge ke pel Félix a gagné ki ba élection te et comment et bimi pe bongo na ba journaux. C'est toute la première fois interview oyo maloba to lobaka et comment mitaka bongo kaka ningi to lobaka ke Félix tricher ba komi pe tricher Félix n'a pas de diplôme ba komi pe il n'a pas de diplôme donc tout oyo biso to lobaki ba komi yango bongo et Félix tango akutani na na ba ba autorité belge ba ABC boy sala tout ozala président ba to nyonso avant to solola nango bien to négocier na yo bien il faut au comme président Matonyoso ça veut dire na makambo balobi ki ko lobanino oza président ndambo ba vota ki yote parce que soki oza ki président oyo ozwa ki majorité ya peuple olinga ki parce que majorité nde dirija la minorité ça veut dire ezo mona na ke Félix oza minorité au mérite ko sala président te po basingi sala ke okinde oko sala to oko ma président bato nyonso po to négocier bien yango ba ebisie ça veut dire Félix ba reconnaître comme président bato nyonso kaka ndenge biso to lobake aza président ya ba ba fanatique na ya ba luba oyo oyo ba fanatique na obi fanatique po bino ko zaka boy bo diaboliser bato baza ba tribaliste to lobi ba fanatique parce que ezama ndiko na biso ba kasaye belé oyo baza ko bunda contre Chilombo peut-être pour toza ko utiliser ka mo kasayen bino ba moko eza tribaliste non eza lokola tango ba loba bangala miso ki ba lobi bangala eza te ba kufingi Jean-Pierre Bemba bangala mungala za mungala eza tribi miso ki ba lobi ke ba bangala bazalaka soki brutal soki boye mais yo komi ko silika ndenge nini miso soki to lobi Félix azana bande ko na ba fanatique ba tribaliste oyo baza kokanga manaye tolobi te baluba nyonso te tolobi ba fanatique parce que tozana baluba ebele oyo tozangi na bango lelo na baza contre Félix ba Patrick Chibango même ba Sambeton batwana bandeko biso ba toa Kasaya Sambeton taza mwanda mundambo mais aza contre Félix lelo Mike Mukuba aza na prison aza nani aza Kasaya te. Mais ce n'est pas dire ce qui te prononcer comme moi ya kasaye tribi bala moko bandeko la biso bola tango ekomi lokola en moko boye non c'est une façon ya kolakisa ke ezali ba tribi oyonde ezo continuer mais
tant que kanambe a kotaki bato andolo baki pouvoir ngwe komika ya bami na sema ba swahili oh mais biso zo zaiba swahili est-ce que biso nyiso zo impliquer na kati ya pouvoir wana ta au contraire ngala na zo teleme la bango ha mo swahili ti mais to zo teleme la bango mais bato to ba swahili ba koti kuna voir même ba komiko tonga bandako ya milai po batala ka voisin muzuri est-ce que makambo na ba zo lo ba italinga ce qui balobi ke mbaso ili bakomo tonga mandako ya milai po batala ya voisin muzuri est-ce que talinga italinga te ponga na tonga ndako te na za kati ya gouvernement te na kosilika te ndenge nini bozo lobela biso ba baswahili non non ba ndiko la biso il faut bo changer kolobela tricherie ou bien escroquerie ya Félix ou bien médiocrité na ye eza synonyme ya tribalisme te eza synonyme ya tribalisme te c'est le droit de dénoncer na o to monique to za na ngo d'accord te parce qu'il n'y a pas d'autre mot ce qui tolobi ke moto aza tricher eza na momo susu te ko remplacer ngo te na moke ya roga so ko kwa yebi ba mo ya français bele ya remplacer mo escroquerie na momo susu mais biso to zolo bana ba français na biso courant o tolobaka ke Félix était un voleur tricher escroc donc ce sont des termes que on utilise mais ce qui tolobi ningwa la bino siko boza ba tribalisme boza ba aine bon non tu évites man ngona biso kaka biso onde to bondela ki chisekedi papa na ye tango na tuzeba tribaliste te mais soki to monike mwana atamboli mabe biso to bondela ba valeur mais to sana droit ko loba ke o to lingi angota mais ce qui est grave bolie mbongo ya Félix ya mboka ya Congo po Félix za mbongo te zoli ya sepesa bolie mbongo ya Congo bino bato bolo bozaki prêt à ko défendre Félix bolobi boko beta bato lobi peto ko fanda biso to ko père ya na biso te biso to gagner botanga ba presse nyonso botanga ba presse tout objectif na biso ça politique objectif ezaki ke message le kake Félix na poto ba yambi ete e retourner kuna biso BBC a komi France 24 derrière na okike soki bazolo ba ke nous attendons la suite de Félix. Aza déjà suite tes amis bazo nous attendons la suite. Donc bazo yo ibaka el kayo kabo ile kili Félix ite. Pour vous dire que biso to réussir kuna biso. To lobaki le lot ko zala to ko tele mela na ba place to lobaki. Et si to objectif est que message na biso et l'Obama et l'Obami. Nous sommes des gagnants. Et le Félix va traiter vraiment que asa il est très bon il est très bas comment tu as monté pour nous l'Obama mon sentiment te balobi Félix c'est très cher il n'a pas de diplôme makambo toroba qui va komi ango na RTP journal à Belge ah mais tous ces pelle titre bi makambo toroba ka lelo ebimi na media objectif na biso ya mwana place à qui place tout bazar ko donc bazo la kisaka que peuple donc il faut à président ba tout minder ba comprendre que Félix azali président un petit clan aza président clan moko boy yango ese ke kendo comme président ya ba congolais nyonso ego simba rapete mais pour comme président ba to ya ba congolais nyonso il faut que o gagner ba élection transparence bino siko a gagner ba élection te o comme président ba to nyonso tenir to yemisi boy ba tutu bolia ki mbongo Félix il fallait ki boya ko yamba na ministère affaires étrangères tango azo fungula ka voiture boy bo ba ndiko beta mabo wo biso siko to lolaka parce que zaka toujours boy koto pour koto contre et to moni binote et pourtant bozaki na programme ya ke Félix o ke na ministère affaires étrangères pourquoi boyete normal il fallait ki boya ko soutenir to ebisa biso to kozala wana bo sentir yango tokomoni ke peuple azaki debu donc le reste wana komi na bango ba loisir tokomi tokoya te e ba place ezaki important de place to nyati ba place ya ba institution de place to nyati nous sommes des gagnants bandeko la biso soki bomoni makambo ba belge ba komi na o ba lobby na ba journaux. Je pense que Félix n'est pas là. Ça dit tout que Félix.
bah démarche comme ça les invités. Ce qui est grave encore, place au tobané qu'on marche. Tu sais que au moins ceux qui vont calculer la place où il fait bayambaye, tu sais au moins 150 mètres. Mais bah pour si biso na 25 à 20 mètres. Donc na 150 mètres, la place Félix il fallait bayambaye. Il est difficile, même moto à boire maki et comme la Félix. Mais pour la preuve, c'est que Mundele, ce qui a l'inguioté, a facilité même l'adversaire. Tant que tu as sauté, tant que Félix a commis Koya, Mundele est poussé à 30 mètres, ou 20 à 30 mètres comme ça. Déjà 20 à 30 mètres, au coup, il y a un mot qui est commis. Il y a un mot qui place Félix à Zaraki. Vous savez, Mundele, Félix. Toute la première fois presse, il y a Belgique et lobby. Nenge to lobaka, nenge wa yamba lobakate, ozana diplôme te, ba komi yango. Makamba 15 millions, ba komi yango. Na presse ya ba Belgique nationale. Biso to za ya ba gagnant. Tout ça, il y a gagné, donc tout ça, il y a expliqué le stream. Oyo tout ça, merci, mingi la bandeko, bayaki ko accompagner, bayaki ko bunde la Congo, pour mouta ko accompagner mouta zate. Mais ce qui est grave, oyo biso to constater que, ba maître ya, soit ba maître c'est trop dire, ba to bino bo kosa ki ke bo ko beta ba tou. Bato bo utaki ba Canada bo monanité parce que le long des aki pensa que comme président a binazo ke ndeko présenter ba projet na ye ba biloko na ye il fallait ki bo défendre ye mais bo yete donc bo sacrifier ye il a Félix il a été humilié aujourd'hui. Félix a quitté la voiture biso tozaki na gauche na ye. Donc, qui est toujours dans la gauche, Félix a opé ça dans la droite, côté Moutazate, et puis quand il a dit motard, il a dit que c'était un motard, il a opé ça. Atali même bisoté. Il a opé ça information sans sentiment. Atali même côté Tozala qui était. A opé ça côté motard, il a opé ça. Il a opé ça. Et pourtant, il a opé ça dans la gauche. Côté Batoubande Koyemba. Nini Félix nini zoba nini même nini tala makambo Félix zoba tala makambo sali ninga za wana yoki peza composition ana goto yagi na ba instrument yo so mala bona ba guitare duka merci mingi ba ndiko langai to bimaki nzambe ba telebiso ba oba kanela kibiso ke ba okanga biso ba kangi biso te oboko zanga na banda ko na bino tozo zonga calmement donc tout ça est bien bino que batterie peut comme colaka et tika 15% au pesa wayambo pour apesa bino message merci mingi na camionnette mbola di grand maître to pesi mbote mingi ya Laura Sokoko en tout cas merci mingi na Musa Lozo sala na moni batebele ba osepela na ninge na lobby merci mingi en tout cas ouais merci mingi mobundele mboka commanda eso ya Laura Sokoko. Na kale si bolandi ba makambele ki poto sipke bino na calme po bo comprendre biso bitumbo yoza ya bambala te bitumbo yoza ya ba Congo ya ba Congo te ya ba tabandundu te sit ki vute ki samani te kindu te katamba te kinshasa te bitumbo yoza ya ba luba te tozo buna mboka yoza dirije na ba criminel. Tout na occupation rwandaise. Tokanisaka ndekwana Félix Tshilolo na liwa ya papa na Etienne Tshisekedi a ko changer ma changer te. Biso lokola ngai na kana sentimente na ko pardonner ka yete. Po abomi ba milieu de sud ou même ba moro ba to bazo kufa. Yana mutu nae. Po soka negosa ki na Kagame te. Na ri di police kanambete me eru obe mina kukuta loba suko biso to kokimela wapi failu a failu a matinde ngona to kokimela wapi okay ba rwandi ba zakana plan B na bango basaraki plan B ke Félix Tshilolo aya
a ko sécurisé banda kuna bango ba million na bango mabele ya Congo ba Rwanda tucho bazana minemo peuple congolais soki uvan nanda kuna na Belgique na France na Londres na Canada na États-Unis na Italie na Espagne na Autriche partout uzozo makambo théâtre mais biso tous les quatre uzo théâtre te lokola ngai nazalaka congolais naza mutu na muluba na mutu abandundu na mutu équateur na mutu ya po soki na landaka ndenge bato boyebi menga na mon intérêt na ngai mena tala intérêt ya mabele wana mabele wana epesa na ebite epesa ngai grâce moko ki peuple na tombola ngai na satandaka te. Il y a un autre bagage, non. Olina Bundela Ndako, voiture, c'est moi na Bundela Mabele. Il y a un autre Bundeli Mabele. Toko le karaté, nagasi, bo Bundisi biso, ça fait longtemps, pas congolais. Bo imile biso, ebele. Tous les Congolais vont na face du monde. Mais le lo, vérité en face. Tant que toujours, ba bokoto, bokoto. Tout le bagage, bokoto, na tepo. Boya to sekate beaucoup tout parce que beaucoup tana na l'air grave et lo bo sentir bila ba mama nazo remesse ba mama ba leli ba biwa yambo ba police o ba lumba ka to no kota kuna to kanga Felix abo mabiso pe le lo musala e salemi toute la première fois RTBF Tuval Nangobo, Nakut Basaling interview Lelo. Bazulu kanga commande ce so, Wayambosa wap, Batwazoya, Wayambosa wap, Tulingika koleka, na l'équipe na lobby. Toko negociaka na félicité. Ni président Eli Martin Fayulu, ni Jean-Pierre Mbemba, Ezra Bakatumbi, Ezra ba Mouzit, toko negociate parce que Bobanda Bakora, négociation, ça fait longtemps. Bato baganya kaka ba Rwanda na ba accompagnateur élection 2006 Jean-Pierre Mbemba le bishop c'était inacceptable 2011 Etienne Tshisekedi d'abi bo kangela biso ye oya ko kangela na petit Rwanda na ko pese prime bo li côté na zone c'est na Rwanda 2016 Martin Fayulu a gagné pour ba Rwanda ba kima Félix aye abotoli bango pouvoir. Il y a un autre bande qu'on a vu, surtout Jean-Pierre Mbemba, na Martin Fayulu, ba ko négocier kate. Souba meki négociation na Félix. Ah, on a mna, on a bitoum, na ebite mokolongu nenge kozala. Mais, peuple congolais, tout le ki a poto banga moto te, tout le ki poto senga pe moto pardon te, tout le ki a poto explique bino, et réalité, il y a journal loki tozu victoire. Victoire Neza Tata Nzambe, Yaba Koko Nabiso, Yaba Rossi Mukendi, Barma Tungulu. Po Mabelo Eza Arma Tungulu. Akufe Félix Kuta Banolo Banangabi, mo premier. Kanambe ona bomi Arma Tungulu. Mo premier Togobundi Sae, o Kazaraki escroc. Mais bande kunaya village, ba sepelipo, bazo sarane escort, naba Mercedes, ba tire mo eteni a tapis rouge. Iza bino. Bino nde mutuburingi nde kuna bino. Na Barwande. Biso tozoluka na Félix. Na Barwande ba dégage. Vraiment ya Laura Sokoko. Merci mingi. Zambe abatelo ya Laura Sokoko. Nous nous sommes déterminés. Kande toloba kike. Ifeto mema bitumba oyo. Likolo yo mo po monde. Batoba remese yo partout. Ya Laura Sokoko. Merci mingi lala malamu na ilongo na bande konoso mbote na mama didi ya suta mabolonge inda honorable camionnette mbola descendant afumu kimbangu notre prophète Achille Mboyo na Londres na pension mbote ba Serge Bakeke ba Bezilundula Kokolu Ozi Pichuchu Mongo Zoro Edi Bolombo Christian Bola Papa Tom Patrick Chibangu Bato tubo ya kina o na ebino na ekwite. Liwa ekokota na ndaka moto mokote.
famille à mon bateau tout baillé combat boye ba ki bozui grâce à Nzambe ke bolakisi ke bozana bolingo ya tata Nzambe moto abundela ka mabele yende Nzambe abatelaka moto yo a traisé mabele po anga po na de Nzambe yebaka ke ndenge Seigneur Jésus alobaki celui qui tue par l'épée périra par l'épée. Où est le moment de vérité? Biso tout ça, hypocrite. Tout fou comme la ramotote, peut-être fou comme la ramotote, tout banga rapé motote, tout banga ramotote, mais tout banga benzambe. Nabitouma, pas quoi qu'on a biso basalagi. Ceux qui ont comme esclave. Maman non esclave, bana non esclave, pas quoi qu'on est esclave, n'a n'a boy quoi qu'on a n'a jeté, a comme esclave à zang à mabélé. Na boy bana nangai batika la libela na ngi bana na lobi bazonga basala na Congo merci mingi ya lo sokoko la mara mukulutu merci mingi bitumbele ke bien ingeta na batonso merci beaucoup au revoir.